Esprit tout cette puissant. Everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh, Lumbe Lumbe. Oh, ezali prophétie. Il y a tant de vengeance. Tosa mongongo na nzambe mokili. Tosa mongongo na nzambe. Boyoka message. Il y a tant de la fin. Paye à débit à temps. Pona bato mabe. Pe bato malamu. Hey, oyo nde moto. Oyo nde mai. Oyo nde mopepe. Esangani ekomi molunge. Yango tobengi Lumbe Lumbe. Mwete mwete. Réchauffement climatique au Congo. Mokola suka ekozala somo mingi. Bato ya loi ya Moïse ekozala somo mingi. Lokola Pharaon suka ekozala somo mingi. Vengeance kanga bango. Pona nini oyoka kate Kore datambira bakutanaki na Lumbe Lumbe mpe mwete mwete. Yo pona nini oyoka kate yo ezala na temps ya grâce. Ananias na Safira na Elimas les magiciens bakutanaki na Lumbe Lumbe. Yo awa pe na vengeance. Mwana na mwana benda yo mpe ya mikebisi. Kasi bana na Nzambe bozala tranquille. Boza na problème na moto te. Mokola suka ekozala na Afrika. Mokola suka ekozala na Europa. Mokola suka ekozala na Amerika. Lokola oboyaki conseil yo bunda sikoyo. Mwete mwete. Bunda na moto. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Na mai yo. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Pena mopepe. Kangaba. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Bien aimé fongola motema na yo. Changer position. Mokola suka ekozala na bandoki. Mokola suka ekozala na barishe. Mokola suka makambo ye mabe. Politique. Mokile chauffé. Yo. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Lumbe lumbe mama. Merci éternel. Mwete mwete. Yo. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Merci mon père. Sereba. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Merci esprit tout cette puissant. Mama. Mwete mwete. Mutu na libaya ya jugement. Omoni esika tokomi. Mokola suka ekozala na lifelo. Mokola suka ekozala na lifelo. Mokola suka ekozala na lifelo. Yo. Yo. Mokola suka ekozala na eglize.
Mokola suka ekozala na église. Armée à justice. Ekozala na église. Et si Ekiti. Yo. À mettre fin. Na makambo nyonso. Tuna bango. Venger bango. Juger bango. Les jours Vengeance kanga de bango. l'Éternel. Vengeance kanga bango. Les jours de mon Père. Aujourd'hui, Tuna bango. c'est le jour de vengeance. Oko échappé ndenge nini ndeko na ngai. Tolobaki banda kala. Oboya ekoyokela biso. Tala sikoyo. Mokolo ezali ekozala somo mingi. Mokolo ezali ekozala na Kinshasa. Mokolo ezali ekozala na Katanga. Okokimela Mokolo wapi? ezali ekozala Na est, ouest, to nord, Mokolo ezali to na sud. ekozala na Kasai. en Afrique baby. Yo. Topesio lokumu, topesio merci. Elombe na nguya nyonso pondi mi kopesa biso gratuitement ngonga oyo. Nyonso tozana ngona sena moi batekelaka biso. Bilamba kolata bazotekela biso mai. Oyo pesa mokili ya ofele batekelaka biso. Courant tosombaka, biloko kolia tozali kosomba. Kasi yo sala biso faveur. Biloko na yo ya motuya opesa biso gratuitement. Biso bana vengeance tozali reconnaissant. Na esprit bon, esprit grand créateur. Merci notre Père pour na bolamo na yo. Merci le bon Dieu pour na bolingo na yo. Tikala tata na biso, na mabota na biso, na bana na biso, pe na badescenda na biso. Na nguya ya liloba. Pesa likolo na nyonso tobondeli pe tolobi amen. Amen. Tobakisela ye maboko. Amen. Kola pambo na biso. Nazali kopartager na biso sur la prudence et combattre les bons combats. To veiller sur bon moyen na biso. Eto bunda bitumba. Amen. Amen. Veillez sur bon moyina yo. Pe o bunda nini bitumba. En dehors ya boken l'église. En dehors ya bokutana na pasteur. Ozalaka yo moko. N'est-ce pas? Soki okutana bitumba. Oza yo moko. Nase ya pongi. Nase ya ndoto. Tango bunda ga bitumba. Ozalaka nanani. C'est pourquoi nazali kosenga yo ezala yo moko ezala elongo na bana na nzambe mosusu to veiller to zala prudent pe to bunda nini bitumba na repetaka makambo yo mbalebele. Amen. Amen. Bitumba na bomoi ya mutu likolo na mabele ekotikala kosila jamais. Soko longo etape ya bitumba oyo okutana etape ya bitumba mosusu. Au fur et à mesure oza ko vivre mikolo eza kobatesama oza kokutana pe na bitumba mosusu ezali kobatisama. Ozalaki ya koyebana te oza na bitumba na etape oyo oyebana te. Tango pe ozali koyebana nombre ya banguna pe eza komata. Amen. Amen. Ozalaki oboti te ozana bitumba ya yo moko. Oboti mwana bakisami bitumba pe saleni ebakisami. Bomo ina biso sur la terre ezali ko traverser ba combat
ya ntango nyonso. Amen. Amen. Olinga te. Ozala mosambeli te. Ozala enfant aimé. Il y a le Dieu grand créateur. Ozala enfant aimé na yete. Yeba yango que tant que nazali na mabele, tant que nazali kolo ya mabele, nakokuta na nini? Na bitumba. Amen. Amen. E bitumba oyo kokutana nango. Obang. Okima yango. Amen. Okutana. Soki okutani na bitumba. Okutana bitumba. Mon frère, ma soeur. Kokima bitumba te. Kobanga pe yango Te. parce que bitumba wana tie comme esika yo ozali mokeli na yo abando mona yango tie bandai kotelema ti bazosala ba démarche bazosala ba complot nyonso po baya kokombattre yo nyonso ezoleka na miso ya nani ya mokeli na miso ya sécurité spirituelle na yo na ba ange ya contrôle ya surveillance na yo bazomona bareunion wana ti eza kosala soki nkolo atiki bitumba wana ekoma na 2 mètres ti esika yo ozali ayebi ndenge akoepargne yo na ndenge akosauve yo. Amen. Amen. Landanga malamu. Bitumba babangaka yango te. Soki obangi bitumba, obangi bato bazoya kobundisa yo. Deko obangi bango, opoti mbango, yebake okomi esclave na bango. Mikolo nyonso komonaka bango, kosalaka nini? Okokimaka. Amen. Amen. Soki ennemi azolanda yo, otelemi olobi lelo soki aza makasi abo soki nga moto naza makasi nazo agresse na banzi ke affrontement bokosala mokolo wana ekotya kimia na bomoi na bino. Amen. Problème ekosila mokolo wana ndeko na ngai. Amen. Amen. Ekosila ezala beti yo mukolo wana parce que on risque au telemi atako abeti yo ebake mikolo ekolanda bokobunda lisute parce que makambo esali nini esili. C'est comme ça basilisaka makambo. Amen. Amen. Soki pe aye obeti ye a partir ya mukolo wana yo komi maître na ye. Amen. Sango etikali ibomoni mutu wana bandoluka mutu wana bandolo bakobeta ye bakutanaki mutu wana abeti ye à partir de ce jour kimi esali nini Ekoti. awa nazopekisa bino makambo akobangaka mbula na mopepe likolo eyindi mbula mopepe makasi okomona mbula ngo mpe ebeti te papoli. Alléluia. Amen. Okomona mbula esali nini ebeti te. Est-ce que vous comprenez là? Amen. La prudence et combattre mobunda bitumba kosilisa yango une fois pour toutes. Bitumbe sila soki ozokima monguna ozobanga monguna komonelaka yo akopanzaka sango ki akenda kokima ngai. Boyebi que Moïse akimaki Égypte akimi ko azalaki na likambo ati kosala na Égypte akimi depuis akima wana l'Égyptien babima bakumba ke Moïse awa kocha lokolo te. Tangu le grand créateur
akutani na Moïse alongoli esprit ya kimwasi, esprit ya faiblesse, alatisi ye esprit ya bamvuluzi, ya babikisi, ya biso baoyo. Alobi kende kuna esika yo okimaki, libota na yo ezali kuna, kende ko libere bango. Oza mobali Moïse, na kela yo mobali, ngai moko na lati yo, na longoli yo n'étape ya kozala mutu simple, ya kozala petit Dieu, na commission grand Dieu. Amen. Amen. Yo nde kaka na poni na likukuma na yo, libota na ngai fo babima wa na bo. Ma sœur, mon frère, boumbo eze loko mabe. Awa ozana ceinture ya Papa Charles. Amen. Comment on a passé Nicolékoya to relancer appel. Nicolékoya bana vengeance baza ko cotiser tozo esika ya monene. Amen. Tozo so ba document na biso. Alors tozo esika monene to benga sikoba. Baya ko sambela na église ya vengeance. Amen. Wana Papa Olivier ba pasteur. Amen. Papa Charles azana ye prophète. Tiki lingomba boza ko kamba. Amen. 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 Ba prophète basala kama ngomba te po apikle. Ba prophète bazali ba pasoli nzela. Bango ba pesa kama mosala na ba apôtre. Prophète soki aye apesi message ne ya makasi, pasteur aye abandi ko batela ba pate na message wana. Apôtre aye abandi ko tonga ba église na message wana. Ba prophète ya don ba recevoir esprit ya grand prophète ba bandi ko prophétiser na kati église na message wana. Est-ce que vous comprenez? Ba docteur ba yi ba bandi ko zo message wana ba bandi ko enseigner ba. L'évangéliste va dire message wana ba ke ko panza sango malamu. C'est comme ça que les choses se passent. Prophète azalaka na bureau oya yambaka, na permanence oya yambaka bato. Prophète akendaka na église nyonso bako invité yo na catholique oke opesi sango malamu, na mission opesi sango malamu, na Cades otei, na Prévalon osaleni otei les prophètes. Mais lelo po be église koma ya mutu, ya ba conflit, église koma ya mutu. Moyen pasteur abenga grand prophète pour ya kopesa message à solo exact parce que ba pasteur bakimaka ba prophétie na kati église. Amen. Bakimaka ngo pona nini? Pona biloko mabe basimba. Pona bakisi oyo bango basala nini? Basimba. Prophète moko alobi bo prophétiser pona bandimi me pona nga pasteur soki ozwi message komeka ko prophétiser te. Ya kopesa nga na bureau. Amen. Amen. Boumbu eloko mabe. Il faut ba Congolais ba décider na kosilisa likambo une fois pour toutes pour boumbu esala nini? Esila. Kolomoko Lion azako bengana 150 bifle. Lion moko azo bengana 150 bifle. Lion azako bengana 150 bifle. Lion moko. Maman ata bino moko vraiment soki 150 bifle batelemi ata 2 to 3 batelemi ba signer Lion. Lion akobeta bango. Mais 150 bifle masuzan bazokima. Amen. Amen. Bakimi tellement Lion azotika bangoti. Tellement bakimi balembi tata ya babifle mo bazalaki wana maseki na ye sala retour e baluka boye talibo tellement bandi kolemba ando leksa babifle mosusu ya zongisi tango azongisima abaluki kote Lion azoya tali Lion makasi ya Lion ezalaka soki azolanda yo ozotala yete Léopard azolanda yo pesi ye mokon wana ye na ye nde misala bandoki soki ndoki azobundisa yo ozokipe ye te wana butu nyonso akoyaka soki butu wana olobi lelo nga nazolala te ozwi mbeli ya molimo okitisi marteau ya molimo okitisi lance pierre osali nini okitisi olobi lelo na 0 heure boyaka bosala nini boya mari de nuit yaka papa leki yakoloka lelo ngai na yo lelo bafa basala lobi okolota yete
Amen. La nature ne vous enseigne-t-elle pas? Maman Virginie Lion a bif la télé. A salé. Lion oyo abando ya na vitesse akangi frein. Lion moni nini lisusu. Ya na vitesse okananga. Lion akangi frein. Abandi kotala. Bif le pe ya telemi. Bif la zui makolo na ya bendi mabele. Po soki asiliki abendaka mabele. Lion pe ayeba ke mwana mobali wana soki abandi ko benda mabele kanda na ye mati. Lion atelemi. Bif la bando kende vers Lion. Lion akimaka te asaleni. Bampaka sabake Lion azongi. Mokolo wana azwaki biloko kolia ti. Po bifle asignaki ye. Est-ce que vous avez ngai? Pour que bozoba na ba pays d'Afrique et si là, faut peuple congolais a signé ba faux politiciens. Bozobe ko sala ni. Pour que bozoba ba assassinat o ba kuluno ba nani et si là, faut ba venir ba signer ba toan. Ba signer bango. Parce que ceux qui bo bangi, bo kokufa kaka. Ce que vous signez mon coloana, bah, mais ce que vous pouvez pas vous dire. Et bien, nous pouvons vous faire une limon à venir aux zonga. Amen. Ce qui mission nos coccinantes, va précipiter yo, na cause de ça juste au kendete. Ma tete aux zonga. Faut ya olia, lito yo bundaki. Ocha yango na moto. To lela kapo ezapasi. Bofanda ina roshimu ke yakei. Oyo qui passe au leli. Mais le monde spirituel est que zongi ça y est. Il faut ça l'année. Alia, litinaye. C'est qu'il faut éviter. Ma belle moutouake kokufa na koluka bakisi. Complice na banguna ya nzambe na banguna na bino. Wanata akufi lole kuzali suba tena bolo. Vanda kuna molimo neza na tine zonga te. Zali molimo mabe. Molimo ya muyibi. Ya lokoso, ya konyokola, ya kosala nini, ya kobom. Amen. Amen. Sois prudent et combat. Bunda. Salamin. Bunda. Banyama o bakanga basoso. Bakenda koluka basoso mike. Soki mama soso azibana na yache na se ya mapapu. Omona nyama wana otombola mama wana tami mai au kokati. Amen. Amen. Banyama o bakanga banyama bakendo luka banyama baza faible. Na moni bantilope mi bale bazobunda. Bache mitubul banda babanda iko bunda. Lion alobi na profiter moment bazo sala ni bazo soin. Oyoki sekana lobi veiller. Sois prudent pour ta vie. Sois prudent et ennemi à commander la yo. Sois comme bon ma bomi. Sois prudent. Distraction est à la yoté. Mi pesa na vie de prière. Kangama na musali wazo tindi kayo mata likolo. Oya zo benda yote. Wazo kotso na bakisi na yete. Me wazo tindi kayo o mata o kende wa liboso. Wazo fongola yo bongo oyeba makambo. Amen. Obunda bitum. Amen. Amen. Kubange lokote. Est-ce que vous comprenez? Amen. Banda bampakasa babanda ki bitum. Bantilo babanda ki kobun. Ma Christine bazaka boy. Bazo bun. Musoke nemi na bango asoye. A profiter tant baza na distraction. Ta sotele moko mosusu aki. Ndesika Congo et baby. Tango ba politicien, ba opposant, bazo se distraire. Bata pouvoir, baza ko régner. Baza ko tikala. Baza ko monter ba stratégie o ba ko sala lobby. Et ba stratégie nyonso ya mabe, moto esala nini? Eto. Banda ko nyonso bazo sala ba réunion ya mabe banda ko ane kuya. Amen. Donc on marche te na ba faux politicien. Amen. Donc on marche te na ba cupide, ba égoïste. Na mboka ya nkolo biso to boyi. Amen. To salini. To boyi. Nous devons combattre. Amen. Et tant
Tango komi ko sambela, yeba ke komi un grand responsable. Plus qu'un chef coutumier. Plus que chef ya famille. Protection ya libota na yo, et komi na maboko na yo. Protection ya bana na yo, et komi na maboko ya nani? Ya yo. Soki okimi bitumba, papa olive. Zambe soki ya tombola biso na mboka oyo. Pona nini? Si po to sauver mboka. Isa po to trahir mboka te. To sauver mboka, to sauver bakonzi ya mboka na mateya ya solo. Et non to koma ba fanatique na bango. Non. Parce que mutu na nzambe atinda kaye pona kobikisa bato. Mosala na biso yango wana kobikisa bomo ya bato. Mama bunda bitumba. Amen. Ozo bunda yo moko te. Awo komi munoko pe lolendo parce qu'un grand esprit est là qui yo. Amen. Parce que devant Satan to biso to zane loba koloba. Mais awo to komi munoko parce qu'un grand créateur a salini à la vie. Amen. Ne to komi munoko. Amen. Ozo cha munoko ko liboso na nga grand maître azali. Amen. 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 Est-ce que vous comprenez? Amen. Mon na léopard azolia mpaka sa kimia tiki mwana. Mpaka sa mwana ya yo wabenga kayo mama pona mokili ba yo ka mama mwana oyo yo potimba ngotiki ye malamu protéger mwana loba mwana yo kende otika la ko vivre ngana signer léopard so akoboma mangai mais otiki ndoki aboma ba yo tikala osala nini? Amen. Amen. Yo tika la ba souci na ba tension te ngande boya ko bom me yanga ban batikala. Amen. Est-ce que vous comprenez gars? C'est ça un bon leader. Un bon leader c'est celui qui lutte, qui combat atika histoire. Mboke bonga ata ya matine kulus menasi makombo na Yesu amplaire. Amen. Lelo bato baboya oh Yesu te, Yesu Kristo te, Zambia mindele ya biso te. Eze kombo na Yesu zinda po bato baboyi? Mosala asali e marqué mokili. Bo kitabo mata kombo wana moyeli mwa. Exacte. Yoko limu isa kombo muto nzambe asimbi ndengeni. Ata bato bakoti makita. Ba réunion, ba monter, ba sali ba calcul nyonso. Ba pièce nyonso po ba enterrer vengeance ba kokoka po vengeance aza déjà ya kosekwa. Amen. Mabele akokaka komele loko esi esécurité. Amen. Est-ce que tu comprends? Amen. Bien aimé, Mose alati nguya nkolo alobi zonge siko kimaki mwana mobali ye wana zoya. Na tango ba moni ye na Egyptien balobi oyo asi akima biso toko beta ye nzoka ye lisusu Mose ye Egypte te Mose ya lola. Amen. Amen. Mose na nguya, Mose victoire. Mose babeta ga yetu. Yo na nzambe babeta yo. Yo to sala ki prière na buto wana bandeko. Nazo tuna ezana mutu ndako na ye. Mais pas l'autre bandoto mabe akiminda. Akimi chambre. Akomi kolala na salon, ona chambre na mona kabata. Batango ba yeko dominer chambre na yo, ti bache ba mbeto, ti bache ba bureau, ba vanda des années, ya wapi. Amen. Amen. Wana na tango angolu, awa na tango avanja chambre na yo, ya yo. Amen. Na yepso ke eloko nyonso ya yo. Yo mokonzi nango. Amen. Bana na yo mokonzi na bango. Amen. Santé na yo mokonzi nango. Eza na mutu akoya kovanda teke na vandi na makolo na ye na kangie makolo akoka akotambola te na makolo na yo te. Amen. Akene na makolo bana ngolu. Po bana ngolu bango babokola ka milimo mabe. Prions pour ceux qui vous maltraitent. Ceux qui vous maltraitent. Hérode nyokoli. Pharaon zo nyokoli. Donc Moïse n'est ye wana kasi Moïse alinga banda prière. Oh Seigneur, batela Pharaon, batela ba Ramsès, batela bango. Seigneur de bazo maltraité banano. Oh quelle victoire, Seigneur. Iloko akala epola itula
Amen. Moïse aye kobunda. Ndeko Achille. Moïse aye kosala nini? Aye bitumba. Azi conscience. Naboko en Égypte. Na lene Égypte. Nzoka bato bazonyokola bandeko na ngai. Oh, na tango Égypte akotaki na nzala, mutu asova bango koko na nga. Ikoma lelo bazala mwe reconnaissant. Kongo azolesa bamboka boni. Bamboka boni ya Afrique lelo batonga milikola richesse ya Congo. Bosubela Congo, bosumbela Congo, bozala mwe reconnaissant na ba Congolais te. Zambia ba Congolais abeta bamboka wana. Akwesa mokonja bamboka wana. Bazala kamwe reconnaissante na Nzambe. Oya pesi yo pema ya ofele. Mboka oye lesi yo. Oyaki elongi mabe. Mboka komisio kitoko. Bozu ya mboka wane komisio kitoko. Osubela mboka wana. Oboma batu ya mboka wana. Te. Nzambe ya mboka wana atelemi. Amen. Akotumba bavila na bango. Amen. Oyoki ngai. Amen. Nako bimalobi nazo lota inondation Kinshasa mobi. Lebisaki bande. Biso tozalaki kota victoire toke bondela pona motumo na maternité. Mutuka tozalaki nango ekomo tambola likola mai lokola baleinière. Lokola maswa. Tozali na RAV4. Totambola likola mai lokola maswa. Inondation. Amen. Amen. C'est-à-dire, il y a un grand problème. Ils ont un pepe à makasi zoya. Ils ont un maï à makasi zo salamine. Mais maï wana ekomela mwana vengeance ata moko. Parce que mbula wana elombe moto akobetisa. Amen. Mbula ya moto wana elombe moto akobetisa. Amen. Mombeli wana elombe moto akokitisa. Amen. Amen. Mose aye. Comme en Égypte, balobi oyo Moïse to yebiye. Toko beta beta ye, akosale lokote to yebiye. Mama ba yebi yote. Amen. Christine akala yo ya lelote. Amen. Talanga na miso ya bonzambe. Ndeo koyeba. Nga nazali nani? Naza Charles ya ngolote. Amen. Wazalai mwana ya réveil te. Amen. Mwana ya catholique ya kalate. Ya protestant te. Charles ya va. Ya vengeance. Elombe na bitumba. Amen. Azonga kasima te. Amen. Abunda kazo avancer liboso. Amen. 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 Je te dis. Tika bango batikala na makanisi ya kala. Tete wana ya kala. Toko lia indenge tolingi. Na yepso ke nzoto na yo eza bololo. Amen. Eza mingai. Amen. Musuni na yo muta okoka kotafuna ngote. Amen. Alingi atafuna yeke grrr na min. Kura ilengi se grrr. Awa continue kotafuna. Akoka te. Manzoto ekeseni. Ya biso elati bokonzi. Amen. Elati bosantu. Amen. Yoka Apocalypse na prophète Jean. Ils combattront contre l'agneau et l'agneau les vaincra. Amen. Parce qu'il est le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Les appelés, les élus qui sont avec lui, les vaincront aussi. Si vous voyez qu'il est comme moi. Dans le but, comme il lendo à cause de bisoté. Le grand esprit oyo bisoto lati apesi biso victoire. Amen. Yango to komi lole, to komi fier. Amen. Na nkolo na biso. Yango tozo tato la ye na audace nyonso. Amen. Sans crainte ni honte. Po azan nkolo likolo na nyonso. Ozala mokonzi ya wat, oza mwana liboso ya nani? Ya Nzambe. Mikitisa. Mose ya ye, ake komona Farao. Alibi Nzambe ya libota oyo. Libota na libota bazana Nzambe na bango. Mboka na mboka na Nzambe na bango. Sambelaki le Dieu d'Israël, Awe comme le Dieu des vengeances. Amen. Le Dieu du Congo tout puissant. Comment tondima que Nzambe atelmisaki bap na mboka wana tondimi et koma ya mboka na biso tondimati. Wale sapesi prophétie pour le président de la République.
pasteur moko atelemeli prophétie ya Wallace. Mais azolo bana monoko ke prophétie pas président république ba pesa ye prophétie na Ghana. Ni église comme président et kokisani na toni par pasteur. Ghana pesi prophétie yo ndimi. Yande kona yo zoboya na tina ni motema ma. Amen. Amen. Prophétie azalokola fleuve ezochola. Atako kangi yango ekobuka bamir ekoleka. Et prophétie eyaka tepo prophète alingi ke moto wana akufa te. Prophétie eza mboka ya koepargne bomo ya na ya moto. Zala prudent mabe ezali koya. Zala prudent kufezo sala nini ezoya wapi mabe. Sepelaka na ba message oyo eza makasi pona bomo ina. Lingaka yango. Yoki ngai outi penza koyiba oyibi ozonga boy yoki voye lobi mwana nzambe outi koyiba kosilikela moto wana te kende fuka maloba nzambe olingi ngai omona kangai obwaki eloko yango. C'est ça Dieu. Amen. Amen. C'est ça le bon Dieu. Alobi na korijaka bato oyo ngana lingaka. Soki nkolo alingi yo te, comment reprocher yo? Bolingo na ye pa na biso eza ba reproche oyo apesaka biso. Ndio mona ka okoza lo sali eloko mosusu, moni conscience bando tungisa yo. C'est l'esprit de Dieu. Izo lobela yo. Mikiti sali boso na ye. Kocha na ye tembete, ko bunda pe na ye te. Amen. Amen. Oye komi tango ya Congo. Bosembo bosolo euta na Congo ekeni mokili mobimba. Amen. Oye komi tango Congo a éduqué mokili mobimba. C'est pourquoi faut tozala na ba leader exemplaire. Faut tozala na ba leader ya politique ba modèle parce que Congo faut ate ya mokili sur les plans spirituel, politique et scientifique. Faut tote ya mokili. Faut tote ya mokili bande konanga. Moïse ya posani. Lui Pharaon ngonga isali nini ekoki. Bakanga kabato na boumbu te des années. Ngonga moko ebeta kaka. Ngonga wana soki ebeti nkolo atinda ka ba prophète. Babandi ko yeb sabino botika libota na ye. Botika mboka na ye. Soki ozwaki bozuna mboka wana zwa bozuna bima kende. Mais soki obandi ko landa miele wana tina suka nzo ya kosala nini akosoa. Amen. Amen. Il y a un temps pour toutes choses. Libota na nkolo balanda ka bango te bazaka ko kende yozo landa bango. Tango bako kati se bale fleva ko sala ni agomela yo. Bango bako ya baleki volcan. Yo comme na volcan est explosé aussi qui monte. Po bazali bota na nzambe. Amen. Bota na nzambe babundisa ka yete tina suka. So bundisi etika. Salamin tika. Kozana bino bokomona mikoleza ko ya bato nyonso ba mi engagé babundisa mboka oyo bazana soni balati bilamba ya nini ya soni bana na bango bazana nini na soni basi na bango bazana nini na soni bami na bango bazana nini na soni mikoleko ya bakonyokola lisusu bakongoleti. Amen. Mikoleko ya bakoboma lisusu bakongoleti. Amen. Mikoleko ya bakoluka négociation na bakongolais. Biso ba homme spirituel tokoboya. Tokoyebisa bango tokosala amitié na mboka o mena mboka oyo te. Mboka o bazalaki moins reconnaissant. Race oyo te, ekolo oyo te, bazalaki moins reconnaissant. Biso na bango te. Ndeko makambo eko baloka. Mutu akosilisa bakongolais nyonso na mokili azati. Est-ce que la ninga? Mutu akosilisa yo azate. Mutu akosilisa libota na yo azate. Biso toboyi. Tozaba sakoli na ye na mboka oyo. Oyo tolobi ekotika la bongo. Eko salema bongo. Mutu amayele a changer kana ye. Amen. Nani andimai ke pasi ya Israel ekosila? Nani andimai ke Moïse akimi bino akozonga? Nani? Moïse azongi. Na manduki ya mokili te, na bachar de combat te, kaka na nzete. Nzete wana elombe alati yango. Amen. Mose abimeli Farao tika libota. Bitumbe bandi wana. Amen. Amen. Komba ebandi.
banganga kiti ya Pharaon Egypte batelemi. Bango nyonso batelemi. Moïse pe lombe na ye ya kotelema. Elombe asi ayepsi Mose boy. Aweza makambisozo emboka kanga ite. Na latisi nguya nyonso. L'homme Dieu. Awa biso tolinga Yesu Kristo aya. Basali banye oboya mangoke tolinga Yesu Kristo aya. Yesu Kristo ayepsa bino Soki okena boloko. Okendo tala mosali na ngai. Na mokolo asuka na koyepsa ko tala kinde ngai. Amen. Opesa ki ye mai na koyepsa opesa ki nani ngai. Christ revient na kati ya basali na ye. Badwa kovandi Jésus revient bientôt. Tozela kaye. Oh. Kimbangwa yo comment comprendre te ka sali déjà retour. Oh. Amen. Amen. Ba noir bakangami na boumbu ya mondele na Amerique. Ba noir bavandi baolela tozela Jésus Christ asalani. Aya. Oh. Martin Luther King asi ayeti. Awo bondela bino. Comment bozo comprendre que Christ a lati nzoto? Bato ba comprendre kate. Jésus-Christ revient bientôt. Ils ont mystique nzamba zo utiliser na kati ya mosali ya aponi. Amen. Mosali ya bakisite. Ya ndokite. Mosali oyo ya salini aponi. Christ abando banga te, mosali pe wana ko banga te. Amen. Est-ce que yoki ngai? Christ azale motema malam, mosali wana pa kozala motema malam. Christ abandonne la sabato nzela ya nzambe en esprit et en vérité. Sans qu'il abanga ba pharisien, mosali akozala ndenge moko. Christ grand prophète, mosali wana kozala pe grand prophète. Obana na l'église bozela kaye. Boko tula wana bomoni yete. Amen. Amen. Boko mona yete. Omoni erreur ba pharisien basala ki yango wana. Ba message pesama que Christ akoya. Mobiki si akoya. Ba pharisien ba vandi bazela ka mapata yefungama Christ apoye. Nzoka si abota maji. Ba maji basi ba moni elembo ba ke konguma melaye. Ba pharisien bazela ka ya kita azokita lokola banjelu na ba voix moko akititi na se nzoka si ayaki. Akoti na kati église. Bazota la tali. Yo koto nani yoka mosusu ateka wana mwana Marie yo kantia kosala ni yoka mosusu wana sipetio ya charpentier wana mwana Joseph yo kanisi akosala ni akoti bwa moni muto loboko ikaokale kimia ekota na loboko na yo lobiko ekote la yo loboko ibiki bafongoli liso miso makasi me ye koma ya kobiki sabato ko aya kosala ni ndako nzambe za lesika kosala ni ya kobiki sate esika vérité za ndako nani me koma ba Notre Dame comme esika molili. Comment ba centenaire comme bisika molili. Comment ba église comme bisika ba kundi mutu ya mutu. Ba kundi kisi. Comment ndako ba prophète comme bisika ya ba franc-maçon ba na rose croix. Comment? Wana lisunda kwa nzambe te. Amen. Est-ce que tu me comprends? Amen. Christ wana. Abando banga mbongete. Tala ba koti na kati ya boîte ya lali. Na mboka na laki ya mopepe ni mwana mobali akangi miso alali. Donc ata kwa te baluki etali yeti. Maye ko sala eloko te, mopepe ko sala ye eloko. Alali, aza tranquille po mi yebi. Mama mi yeba. Amen. Mi yeba oyo yo zali. Ko kima chambre na yote. Amen. Amen. Ko kima ndako na yote. Amen. Ko kisi eleki wana tumba kisi wana. Tumba yango mutu wana kolonga yote po yo na ye bozana contrat te bozana nyongo na ye ebongo ya alonga yo na likambo ni ba grand leader nyonso balonga po bazali na alliance na satana te na pacte na satana te. Moïse etika liboto ya Israël bitumbe bandi omoni Moïse akimi bitumba bomoni ake kofoka na Seigneur kuna bitumbo tinda kingai eleki makasi Seigneur na kosala ndenge nini Seigneur te kolo ayebisaki na tindi yo obimisa bana ya Israël. Mose ayebi ke bitumbo nazo bunda ata to bundi 10 fois na 11e fois nazo remporter victoire. Amen. Ata to bundi 100 fois na 100e fois nazo remporter min victoire. Yango ayeba bundi azongi babundi ake azongi babundi na suka a clôturer mongongo elobi awa match salini ezili. Ozomona kolela ndenge ezokota banda na ndako ya Pharaon tina wisie tina moto ya suka lelo yo zwa kaka makila ya meme tiana porta ndako ezala bilembo omwanja koyeba ke awa kosimba te awezane lembo ya nani ya nkolo
Kola latsa yo bilembo na yo. Amen. Bilembo molimo. Amen. Oh, bah, commis vengeance. Bah, tu le lettre V qui signifie vengeance, qui signifie véritable. Amen. La vérité. Amen. Tango ennemi akoya amona na porta ndako ba komi awate. Soki achete mbembele ya liboso etelemi. Ikola motu na ye chebo. Lobi ozo chate mba wato lui ambassade ko kota te ozo chate etelemi elobi pusana. Ennemi akokota te mama. Amen. Ennemi akomeka te. Amen. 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 Bunda bitumba peza la pri. Prudence. Yo ke na champ de bataille. Ozo kende bitumba na champ de bataille boke ko bun. Yo komo ke luka basi. Yo kende ko kufa na bitumba. Oke na champ de bataille. Otiko komi ko kende ko yiba biloko na bilango. So kende ko kufa wapi na bitumba. Mosa yebi ke na yebi tu. Soki pe na sali ere bato balongi ngai. Soki balongi nga kombo nzambe fingi sami. Et yoki sami so très discipliné, très déterminé. A beta pharaon. Bana Israël babili. Soni wana pharaon lobite na koyoka soni te. Fona landa bato. Moïse azoke na lobi landa. Na ibi place bitumbe ko sala ni e ko sila pour toujours. Mer rouge et koti bitumbe. Est-ce que tu comprends? Amen. Mon peuple zomone zoleke kota ka bitumba na yo. Amen. Basete oyo zomona na nzele kota ka bitumba na yo. Amen. Ezana bato bazala bakani yo ba ya ko luka yo baniati basete. Ezana bato bazala kapenda uti kuna zoya nesengo na ke sali mabe mutu ke baluki. Mutu wana buka ni lokolo. Oko yo kaonde ko moko abuka na ki lokolo ya bino kuna bandai ko ya abuka ni lokolo. Yo yebite ke nkolo na yo abuki ye lokolo. Kwa bando ya na ndenge ya mabe. Nkolo abuka buka bango lisusu ndeko na ngai. Amen. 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 Babuka na makolo. Po bakoma te sika yo zali. Amen. Babuka na maboko. Po basine mabete po na mboka oyo. Basine mabete po na bana na yo. Asimbika abiki alingi asala bonzete na loboko. Loboko esali nini? Ebukana. Est-ce qu'il y a koma lisusu? Ako décider lisusu. Amen. Biso nkolo alobi te ke bokima bitumba. Soki bitumba yo potimba biso na vengeance te. Biso tozali ba responsable. Oyo toye pona ko libérer mabota na biso na bana na biso. Kola pambola yo. Amen. Est-ce que vous comprenez nga? Amen. Na libi kola sala nini? Apambola ngai. Et Moïse apeti bango. Ezalaki bitumba. Soki bobundi te, moye bosila na banguna ekozala. Soki bozokima banguna, tala banguna bakotikela bakopesa bino te trophée, bapesa bino mboka ke boza mboka na bino kasi. Ndenge nini? Munguna akuti miel, akuti diamant. Esika azaki toko te. Esika azalaki yazoya solo banyama na zamba. Akomi na mboka na bino angindi, elonge bimi na miso abato. Munguna o azangi nzambe apesa bino mboka, boza wakasi mboka na bino. Te. Bobunda bitumba. Du début à la fin. Munguna sentir que na mboka wana mibali bazali. Mibali ya mboka wana baza makasi. Est-ce que tu comprends? Amen. Yo soti ke la mbanda ta, mbanda monela yo, akizwa bakisi, ayeko bwakela yo. Ha! Mbanda ndenge nini? Yo na nzambe nini? Mwana onga nazoka, mbanda zikisi ayeko bwakela yo. Mama tete bana vanja kisi simba kabangoti. Amen. Bana vanja baza bantikisi. Amen. Anti-poison. Amen. Anti-envoûtement. Amen. Anti-sorcellerie. Amen. Basu na bango ekozwa yo te. Mpese na bango ekozwa yo te. Nous avons un Dieu mystique. Okola la pongi ba médecin spirituel ba ye ba bando melso ba kisi. Ba otobolo ba tonga ba o traiter yo. L'amour qui n'a tongo maladie disparaît. Amen. Tu comprends? Amen. Ne blague jamais avec le monde spirituel. Beti bango. Goliath abimi kuna. Saul azosakana na bitu. Po nzamba atika ye. David aye na elombe kati na ye. Mwana moke. David azodenda. Apesi Israël espoir na assurance. Le bana Israël lelo c'est fini. Olela na bino lelo esili. Ba mama pasi na bino lelo esali nini? Esili.
David a proclamé yango. Alebi mutamulai o lelo mutu na yo nazo sala nini nazoka obosani adresse ya koluka bitum akata ki mutute ese basala 2 jours à combat basala 3 jours à combat so matin à champ de bataille moi na vengeance ko tika ya pe maté écrasé yi koko pema na bango eza koluka liso nombre de morts écrasé aucun na prière donc aucun pour finir pour terminer pour tia point Matthieu Salamim. Ibota no bazo kimia. Amen. Amen. Nkolo asilana na ba faux politicien. Amen. Nkolo asilana na ba faux pasteur. Nkolo acha point acha barrière. Ba lekate. Na mois de mai ba kendete. Ba contacter au présence na bango eza minyoko na mboka na biso. Amen. Présence ya ba pasteur wana eza passe na mboka na biso. Nkolo a mettre fin na bango. Amen. A mettre fin na ba théâtre na bango. Amen. Na lobi nkolo apambola yo. Amen. Dans Apocalypse 11:14 balobi le second malheur est passé, voici le troisième malheur vient bientôt. Amen. Amen. Balobi passe ya liboso mokili ba créer ye awa bozo de la passe ya mibale. Le sambo tokosala awa ya 3 requêtes kaka. Malheur nyonso mokili ba préparer ekwela bango moko. Amen. Ekwela bana na bango. Amen. Ekwela misala na bango. Amen. Ekwela ba santé na bango. Ba trouble nyonso ba politicien ba créer aka contre peuple congolais akufaka. Ekwela bango moko. Est-ce que tu es d'accord? Amen. Malheur ekwende na ngambo na bango. 3 requêtes pa matokosala na Amen. Na kati ya losambo. Amen. Amen. David a kimité bitumba. Kimité. Avant d'aboyer, bazep se ba Philistin ba entouré biso. David a lui bongo. Basodani ba mettre to après to kende ko beta batwa. David a le boza la kimia. Biso to zala ga agiter te poto bon. Poto yibike to beta bango. Agitement. Ali boze la ngai. Aki afuka. Le éternel, le Dieu d'Abraham, d'Isaac. Éternel, le Dieu d'Israël, le Dieu de Jacob, le Dieu de Moïse, mon père. Yoka banguna kuna bazingi biso. Papa olobi, na kendete, na kendete. Ah! Elombe aloba kiko kendete po ba Philistin ba le batala nzambe na bango abangi. Moïse, vas-y. Kende saka bango, sasa bango, silisa bango nguya. Moïse a matabot, a écrasé bango. Okinga? Amen. Asali nini? Écrasé bango. Koboko la ndunda oyo te yo kolia te lobi. Koboko la te ndunda oyo eza poison. Matiti oyo eza poison. Ekoya koboma yo moko. Boko la ndunda oyo ke lobi na koteka na futela bana classe. Amen. Amen. Mais je vous dis, to boko la lisusu te tina mangoma na biso. Ba politicien lobby ba ko baloke la biso te toboko la bano yo lobby a comme gouverneur de la ville comme kitoko kolia ya bato comme kitoko ba wenze comme propre mupaya ya koti na wenza memisa. Est-ce que vous comprenez? Amen. Mi oyo bozo esika bozo teka poubelle ya sol bo teka oyebo sombi sol boke ko lama na nzungu Osombi poubelle, bokeko lamba wa nanzung. Après bozo qui est bozo matake, nous avons des gouverneurs, nous avons des ministres, bon bien que son excellence. Vous avez eu poubelle à son excellence. Eh bien zali ma poubelle. Amen. Amen. Azama poubelle. Inge loko na ndenge singi. Musala ya tonga isa ko tonga bilamba. Omona tonga taera niati machine. Tala ndenge broderie, tala broderie azoleka na ba ministre na kosala makambo kitoko. Broderie so tongelio e lamba ozi olati batu e lamba batongi wapi. E ba politicien ba nuire biso. Ba boma biso. Non, to pesa valeur na broderie. Amen. Amen. To pesa valeur na nani? Na broderie. Pesa valeur na broderie. Otongela yo eloko kitoko. Pesa valeur na sapato lati. Po moni ozana lati ti ya komemo na ndako.
oniati mulangi lipapa na yo e empêcher mulangi etobola yo lokolo te. Mais na butu police aya botoli yo téléphone. Outaki matango zozonga butu okutana ba policier na yo moko ba botolo elo. Ba policier na bino mo ba koma ba criminel ba boma bato na masina. Siko pesa e valeur ou bien na pesa ta la gomme na nga valeur. Tika na pesa la gomme na nga valeur. Ami fidèle, ceux qui na miati mulangi moye kotanga Exact. Amen. Amen. Eh izabongo. Toko kangama na bato yo. Azali pambo lipo na yo. Amen. Mais oui azako yako lelisa yo. Yo kangama na ipo boke nene wapi. Mwana mwasi moko aye papa. Basemeki na ngai. Na lambela bango. Na lambi bakoya bazolia makamnyos. Itozi problème na mobile. Bango nyos balobi libala na ngezo sala ni ezokufa. Ngana yeso nana noti ndo pesa bango biloko akolia. Ba sentiment na yote. Amen. Amen. Omoni sikolo. Balakisi yo face be na bango. O Senko ti lelo alakisaka biso te. Mais bango basi ba précédé Senko. Balakisi yo face be. Vous comprenez? Dans la fofunu eke pam. Fofuna yo bando lambo zo pesa na ba transport. Lelo eke nini? Pam. Mususu aye papa. Na vanda ka na intendance. Likamoni. Papa na bando teka mapa na nguba. Etudia moko alinganga to lingana. Na teki mapa. Na futeli mbong. Na teki. Na futeli mbong. Akomi médecin. Papa azonga mboka keko bala ndeko na bango. Na yepso nana yepsa ke o lese etudiant. Aveugle. Dans la lelonguba na yeke pa au sali prêtre au bokoli a komi médecin mutu monen metala yo esika yo tikali nani atinda ki yo les aveugles mais soki na yaki na zote pesa offrande olingo pesa ngai na yaki na te yo vérité olingo lingangai si olingo le papa tera yeko panza libala na biso projet ya libala na biso ye wanaki osaka na bata mokili. Ami fidèle nzambe na bomo. Amen. Oya zoya n'esprit ankolo koma amina ye. Amen. Satana kokoma amina ye. Te. Tika biloko na yo ekoma poison na kana bango. Amen. Bana no ba koma poison na maboko ya banguna. Amen. Bozwi na yo ekoma poison na mabomo ya banguna. Amen. Ekata kata bango michopo. Amen. Oyo zala na kimia. Amen. Kola pambo. Amen. Telemese kozali. Kozanga na 3 requêtes. Alingaka ngai na bondela ye wete yako kisa mokano na ye kolo Yesu alingaka ngai na bondela ye wete yako kisa mokano na ye elombe alingaka ngai na bondela ye wete yako kisa mokano na ye kolo Yesu alingaka ngai na bondela ye wete akokisa mokano na ye elombe alingaka charlelo abondela ye o wete akokisa mokano na ye kolo Yesu alingaka ngai na bondela ye o wete akokisa mokano na ye kolo Yesu yo zangu ya nende yo memakanga epaya tata kolo Yesu yo zanzambe yo memakanga epaya tata elombe alingaka ngai na bondela ye Yamanele alingaka ngai na talila ye o kwete akokisa bilaka na ye Yesu alingaka ngai na bondela ye o kwete akokisa mokano na ye kolo Yesu yo zangu ya kolo Yesu yonde bikamwa yonde yo memaka mitema na mboka yelonga Nzambe oya memakanga ipaya tata okolela nanga nyonso onapesi na yo iyaka yo kangolanga ngai ko mwana ekolela kolela nanga nyonso napesi na yo iyaka yo kangolanga ngai ko mwana
Ona pesi na yo yaka yo kangolanga ngai ko mwane bongo boka ona pesi na yo yaka yo kangolanga bongo bana ona pesi na yo yaka yo kangolanga bongo sante ona pesi na yo yaka yo kangolanga ngai ko mwana oba projet nanga nyonso na maboko na yo obana nanga kolo na pesi na yo losambo nanga kolo na tikeli yo sante nanga kolo na pesi na yo olitumba nanga nyonso na pesi na yo koka nanga kongo na pesi na yo baproche nanga kolo na pesi na yo ibala nanga kolo na pesi na yo osala nanga kolo na pesi na yo yaka yo pangolanga ngai ko mwane bongo bana elobe eza prière na yo gloire au Seigneur et bongo santé montre-toi Seigneur et manifeste-toi gloire au Seigneur et bongo bana yakayo kangolanga yakayo bundelanga papa yakayo longisanga elombe yakayo longisanga yakayo bundelanga elombe yakayo kangolanga olela nanga nyonso ona pesi na yo yakayo kangolanga ngai ko boka boka nanga kongo ona pesi na yo yakayo kangolanga ngai ko bongo bana bana nanga nyonso ona pesi na yo yakayo kangolanga ngai ko mwana okoloba na ye merci poza na ngai longo merci po longola ngai somo ya mokili merci po esika nyonso nazali bana na nga bazali yo oza na biso pambola ye na kopesa ye manifeste-toi. À toi les gloires, les honneurs, les gloires, les adorations, les puissances, les forces. Alléluia. Golo akompanyaka bana na ye na ba prodige na miracle. Akokisaka manoba ya basakoli na ye na ba prodige na miracle. Lobana nkolo amimonisama na babikamwa na ye na bomoi na yo na libota na yo na bana no pe na mboka na yo to bono. Akotinde yo. Et azali ya yo. Notre Père, notre vengeance, et azali ya yo. Oh Père, les gloires, mon fils de vengeance, présence de la vie dans la mission, pour tout le monde.
Manifeste-toi, notre Père. Manifeste-toi, le roi des rois. Gloire au Seigneur. Alléluia. Bien-aimé Yosa. Balobaki, deuxième malheur eleki, tala troisième ezali koya. Mipepe nyonso ya ba malheur ezali kobaluka kongoloma. Baku nyonso mokili eza kokana kosala yo, kosala mboka na yo, loba ezonga na bankolo na yango. Malheur ekende ko frapper ba porte ya ba mercenaires ya Congo to bondeli odola. Malheur frapper kanya bankuna ya Congo. Frapper kanya bankuna ya Tchad. Frapper kanya bankuna ya Congo. Confondre la joie à ténèbres. Confondre la salle à ténèbres. Confondre l'armée à ténèbres. Confondre la complot à l'heure. Confondre la ferme à la banque. Confondre la villa à la banque. Confondre la barre. Confondre la banque. Alors, confondre la banque à la banque. Confondre la banque à la banque. On fait bien malheur et on fait dans le plat. Et que je sois péché dans mon âme. Et que je sois tombé dans mon âme. Par la puissance de l'Esprit grand créateur. Merci notre Père. Merci, Sœur de gloire. Tatana Bisso, Esprit Saint, grand créateur. Tozali na mboka oyo pona yo. Mboka oyo ezali pona yo. Bana na biso bazali pe bakozala pona yo. Ozali mokano ya bomoi na biso. Bolingo pe sali ya bomoi na biso. Yonde ozali ko confirmer biso. Kolona biso talisa mokili ke tozali bana na yo. Talisa Congo ke Congo ezali ya yo. Talisa banguna na biso pe ya Congo ke Congo ezali mboka na yo. Omema yango na maboko na yo. Tobondeli yo okamwisa mokili. Tobondeli yo obangisa mokili. Notre bon Père, bon Dieu, ba armée na yo etelemaka etelema. Ebundaka ebunda. Elongisaka elongisa. Etambolaka liboso abana na yo etambola liboso na biso. Ekamwisaka ekamwisa. Ekonfondaka ekonfondre kaya banguna. Tozala mokano na yo. Na tango ya Moïse okamwisi Pharaon. Tika na tango oyo pe ba Pharaon ya tango on Afrique na monde ba kamwa. Oziki sanguya nyonso ya Goliath. Ba Goliath ya tango oyo ba kweya pe mitu ekatana. Osukisa mayele ya banganga kisi. Okomisa ba magicien ba aveugle. Tika bato na makila ba koma ba aveugle. Bazwa problème na ba makolo na bango. Par la puissance de la parole, Esprit grand créateur, nous avons ainsi prié. Amen. Amen. Et l'homme la vengeance à Amen. Quand des sikozali, osa kozwa communiquer. Amen. Lobby, jeudi, donc le prophète na sentir na bana na ye. Ozawana pona kobondela pona mboka tokozala awa pe vendredi na même heure. Amen. Amen. Biso tosalaka te ba prière ya kobondela bato. Oyo ayebi ke ase ayebi nzambe atelema ya losam. Oyo akolemba tikali. Amen. Na nzela ya Israël tamba uti pe Egypte batakotikala pe bazalaki. Biso tozali ba champion. Oyo tozokende tina terre promise. Amen. Amen. Tozali kosenga pe na bandeko ya bonne volonté na ba démarche nyonso tozanango pour avoir une bonne place pona etonga na biso pe ba document ebele etonga na biso ndeko na ndeko a contribuer na moke oyo ye akolinga po to accomplir oyo nyonso ezali posa to besoin na kati ya mosala biso tozali kosala. Amen. Amen. Kolo ya vengeance akambola bino pona lelo tosuki wana tozana likambo solo la otikali pepe sande kwaza de gauche à droite mbote so yebiyete tuna kombo na ye kolo akambola bino.
Esprit tout cette puissant. Everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh, Lumbe Lumbe. Oh, ezali prophétie. Il y a tant de vengeance. Tosa mongongo na nzambe mokili. Tosa mongongo na nzambe. Boyoka message. Na nzambe. Il y a tant de la fin. Na nzambe. Peya débit à temps. Kokoma baninga. Pona bato mabe. Kokoma baninga. Pe bato malamu. Totika lolendo ya pamba. Hey. Totika lolendo ya pamba. Oyo nde moto. Totika kipomba ya pamba. Oyo nde mai. Totika kipomba ya pamba. Oyo nde mopepe. Kosuka. Esangani basila kosuka. Ekomi molunge. Yango tobengi Lumbe Lumbe. Mwete Mwete. Réchauffement climatique au Congo. Mokola suka ekozala somo mingi. Bato ya loi ya Moïse. Ekozala somo mingi. Lokola Pharaon. Suka ekozala somo mingi. Vengeance kanga bango. Pona nini oyoka kate. Kore datambira. Bakutanaki na Lumbe Lumbe. Mpe Mwete Mwete. Yo, pona nini oyoka kate. Yo, ezala na temps ya grâce. Ananias na Safira na Elimas, les magiciens bakutanaki na Lumbe Lumbe. Yo, awa pe na vengeance. Mwana na mwana benda. Yo, mpe ya mike bize. Kasi bana na Nzambe bozala tranquille. Boza na problème na moto te. Mokola suka ekozala na Afrika. Mokola suka ekozala na Europa. Mokola suka ekozala na Amerika. Lokola oboyaki conseil. Yo, bunda sikoyo. Mwete mwete. Bunda na moto. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Na mai. Yo. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Pena mopepe. Kangaba. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Bien aimé fongola motema na yo. Changer position. Mokola suka ekozala na bandoki. Mokola suka ekozala na barishe. Mokola suka makambo ye mabe. Politique. Mokile chauffé. Yo. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Lumbe lumbe mama. Merci éternel. Mwete mwete. Yo. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Merci mon père. Sereba. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Merci Esprit tout cette puissant. Mama. Mwete mwete. Mutu na mutu na libaya ya jugement. Omoni esika tokomi. Mokola suka ekozala na lifelo. Mokola suka ekozala na lifelo. Mokola suka ekozala na lifelo. Yo. Yo.
Mokolo suka ekozala na église. Mokolo suka ekozala na église. Armée à justice. Ekozala na église. Et si Ekiti. Yo. À mettre fin. Na makambo nyonso. Tuna bango. Venger bango. Juger bango. Les jours Vengeance kanga de bango. l'Éternel. Vengeance kanga bango. Les jours de mon père. Aujourd'hui, Tuna bango. c'est le jour de vengeance. Oko échappé ndenge nini ndeko na ngai. Tolobaki banda kala. Oboya ekoyokela biso. Tala sikoyo. Mokolo ezali ekozala somo mingi. Mokolo ezali ekozala na Kinshasa. Mokolo ezali ekozala na Katanga. Okokimela Mokolo wapi? ezali ekozala Na est, ouest, to nord, Mokolo ezali to na sud. ekozala na Kasai. en Afrique baby. Yo.